Coucou bashoki ya mama, ba bonjour na bino ya bacoin nyonso to bozali. Bonsoir na biso bato Europe, bonjour na bato baza na Amérique. Bames d'amour, nazoya pamba te, nazoya mpona kopesa bino conseil mpe mpona kolakisa bino perruque. Bames d'amour, tala neti perruque oyo omoni, perruque oyo na simbi eza solde, eza solde. Bashukaka mama, perruque oyo ngai naoteka perruque moko te 100 euro, baoyo ya 100 euro, 200 euro, nini, tout ça wana nasombaki yango selon commande na bato oyo basalaki commande, nde namemela ye bango yango. Mais na bato oyo naotekela bango perruque oyo, eza baperruque moko brésilienne, mais prix ya moke yaya, 200 euro, 300 euro, 400 euro, eza fond ya commerce, eza fond ya commerce. C'est-à-dire okoki kozala na 200 euro na place oki osombaka perruque moko tia na motu ya ye, okoki obanda commerce. Pourquoi naoloba bongo? Parce que bandeko na biso oyo baoteka baperruque bazodépasser babord trop. Yaya, eloko na oyebisa yo lelo, koluka kosomba perruque ya 200 euro, 300 euro, 400 euro te. Ngai soki bomoni ngai nasombi perruque ya 200 euro, na oteka yango parce que bato basali bacommande. Omoni baperruque eza na se ya 100 euro, na se ya 100 euro ozomona bitekuteku, eza basorte ebele, eza ya bajaune, marron, nini, tout ça, trois temps. Bomoni oyo eza na se ya ba 100 euro. Perruque na ngai esuki na ba 80 euro, baperruque na nga. Mais non, ya ba 80 euro kutu nde naoloba boye, misusu kutu naomona yango te, peut-être esi esili, parce que basi balingi biloko trop ya cher, tandis que mobali no akabeli yo 200 euro. Or que soki lobi obongoli yango ekomi 400 euro, 500 euro, papa osepela. Ke ozwa 200 euro, 400 euro, oke osombi kaka perruque, ozwi olati, lobi nango elongi ebandi kotela wana mafuta ote. Oyebi bien ke mwana ngo ekoki, naza kutu na banini te, mpona nini opesi nga mbongo mafuta te? Mais tandis que baotaki opesi 200 euro. Yaya, bobatela bamibali na bino, bobatela bana bato ya mibali. Pourquoi? Parce que baza mpe bato, baza ya bafamille. Somba perruque na prix ya mokie. Oyo nyonso to eza basolde, ozomona oyo eza basolde ya baperruque. Boza nalakisa bino mosusu, naza ya bacoupe ya basorte nyonso. Oyo mpe eza solde ya baperruque. Oyo ozomona oyo, perruque moko te awa ekomi na 100 euro. Oyo boomona baperruque tout eza na se ya 100 euro. Oyo boomona ndunda oyo, perruque ezala soki oningisa yango bo nyonso ezoningana. Nde bomona boye, naolakisa bino oyo eza coupe. Oyo bomona yanga mpe nga mama ya bino natiaka yango, coupe oyo omona yanga mama ya bino mpe natiaka yango, naza nango bacoupe oyo. Yaya, Saint Valentin eye, bongisa elongi, otie mwa coupe no ya boye. Yaya, prix ya moke, koboma nzoto te. Oza na 200 euro, banda commerce, kosomba perruque te. Eloko nazoyebisa bino yango wana. Voilà, naza na bacoupe mpe oyo, coupe oyo mpe eza kitoko. Oyo eza bacoupe ya nga moko, bamidele na nga moko moto napesaki liboso. Eza lokola nesi mwa lisi boye. Donc nga na boucle même na oyo bomoni oyo, na boucle yango heure moko mpe natika yango boye, elali nango mosusu mpe koto mpe elali. Ale na nsima botala nde esali. Mais naliaka yango koto ndamu ndamu. Mais na bato mosusu, mama, nga na kolia na nga te, natiki yango na forme ka nde eza. Bobota coupe na nsima nde eza ya so obwakami na fête ya Saint Valentin boye, unique, unique na façon na yo, unique. Yaya, mutu okokutana na lipasa te, okutana na lipasa te. Bwakama perruque yango oyo, bwakama na baperruque na yo ya moins cher. Oyo eza baperruque ya moins cher. Yaya, osombi perruque na yo, otie na motu, brésilien na solo. Otaka nde eza brésilien na solo, ekangamaka te. Botala ndenge eleka, ekangamaka te. Ondunda bitekuteku, bitekuteku yeyo. Ekosombi perruque na yo boye. Olati, papa asepeli ntango bobimi na ye. Donc baperruque eza basorte ebele. Oza na posa nango, bengana 0033 667 65 64 à la fin. Baperruque oyo etikali ya suka, oyo eza basolde nde nazobwaka boye, eza basolde natia mpe na prix ya moke. Donc oza na mposa nango, obengi nga 0033 667 667 65 64 à la fin. Obengi mama, okozwa mama na prix ya moke. Ozwi perruque na yo liboso, yango oyo nde boomona kaka. Okoki otya nzela na katikati, okoma okoki obongisi yango liboso, eye mopanzi mpe eye boye, kano na kano. Ozomona kano na kano, ndunda toujours, ndunda, ndunda toujours. Donc ozwi perruque na yo na prix ya moke oyo ya yo osepeli, ndunda toujours. Naolakisa bino bacoupe moko boye mpe nga mpe nalata yango mingi. Bomona bacoupe wana, nga mpe nalata yango mwa trop. Okomona bacoupe na minute oyo boye, soki obwakami na baperruque na yo, ayebisanga nana otya opanzi likolo. Otya opanzi likolo aza te, otya opanzi likolo awa aza te. Baperruque eza ya moins cher mpe eza baqualité ya bien. Ozomona keno baqualité ya bien, baqualité ya bien, baqualité ya bien ya baperruque yango oyo. Donc ya yo obwakami Saint Valentin, toujours, toujours Saint Valentin liboso nango, yango wana Saint Valentin. Eza coupe nde ozomona, eza coupe, eza coupe ndenge ozomona yango boye, bitekuteku yaya, bitekuteku, bitekuteku. Peto wapi, peto wapi ya yo? Obwakami na baperruque na yo, okosepela. Baperruque eza ebele. Oyo eza coupe, obongisi kaka na nsima ndeka ezalaka, obongisi la bien. Baperruque esili, baperruque mpenza esili. Baoyo bazwi baperruque te, ngonga yango oyo, ngonga yango oyo ya koluka kosomba perruque, mpo baperruque mpenza esili. Heure yango oyo, Saint Valentin mpe Pâques, fête ya Pâques mpe yango oyo yaya. Bwakama kaka, bwakama na bacoupe na oyo ya kano eya. Oyo eza biloko ya bayaya, oyo eza biloko ya basœur. Bacoupe oyo eza biloko ya basœur, biloko ya bayaya, eza biloko ya bagrande dame. Donc mama tiango, tiango mama sepeli. Oyo okoki obima nango na papa, oke mpe réunion, oke mpe kayu, oke mpe mosala, ekodéranger yo te. Ta na nsima nango nde ezali, edéranger yo te. Liboso nango bien posé, edéranger yo te. So otia yango, donc otia yango, oza à l'aise, ozotambola no très à l'aise. Bames amour, baperruque eza ebele, perruque eza vraiment ebele. Ozalakisa bino ndunda mosusu yango oyo okomona. Tala bomoi liboso nango nde ezali, bozela na kati ya motu. Bomoi liboso nango ndenge ezali. Donc voilà, otiango boye na jour ya Saint Valentin, oza na papa yaya, obwakami boye tuka mokoki obenda yango boye, tuka mokoki otika yango boye. Talaka nde ezali, ta nde efandi na moto. Botala, zwango bebe wapi yaya, kaka yo benganga. Baperruque eza ebele, basorte baperruque eza ebele. Yo benganga kaka na 0033 667 60 64 à la fin. Oyo baperruque no ya kafu ya yo, kosepela, osepela mpenza. Otali bobi e mama, mama obombela nesi baonga mo mpe nalata yango. Boyebi mama ya bino alata yango, oyo nga mo mpe nazala nango. Boyebi nasalela yango bavideo ebele na baTikTok. Boyebi nga mo mpe nazala nango, prix ya moke, moins cher. Bacoupe oyo nga mo mpe nazala nango. Donc eza couleur ya rouge, jaune, marron. Yango oyo olati yango, oke nango mosala, osepeli mpe. Bisous, bisous na bino nyonso tu. Bobenganga, baperruque eza ebele. Oyo etikali. Bisous, bye.